oyo nyonso tolandi yango nde wana ezali na bana nyonso eza na bana te oyo na kati ya libota ya tata Simon Kimbangu, libota ya bana na ye misato, papa Kisolokele, papa Jalungana, papa Jangenda Kundima, eza na moko te abotami le 12 octobre kaka ye papa Simon Kimbangu. Malgré ndenge papa auti koloba bandeko na ye bazali koloba me mokili eyebi nzambe moko ayebi ezali kaka ye mosusu azali te. Yango wana batata na mama obima na biso na kati awa lelobo ezali ete lelo tokondima te me lobi tokondima ye pamba te azali nzambe akotikala libela na te mokana nzambe elobi yango. Tango aza koloba nkolo ezwa koloba ke nakende kote ya tata nasenga bino mosungu kwa koza libela na bino bokoyeba ye me mokili koyeba ye te bokosimba ye bokosi kokolia na ye ye wana na ye tata moyonsa nani papa Simon Kimbangu kianga yene motaza na biso annonce nkolo ezwa annonce yango na boye ya tata Simon Kimbangu. Tata Simon Kimbangu ye moka annonce deux heures venu na ye na papa Jange na Kundima kaka ye moka ka annonce wana eza kokutaka na ye moka papa Simon Kimbangu annonce lisusu arrive ya boye ya nzote na ye ya troisième fois na nzote ya papa Simon Kimbangu kianga na 1950 donc ezali moto mosusu te annonce bozongi na ye kaka ye moko papa Simon Kimbangu. Donc, ya bongo, tokolo batazali nani. Mais biso ba kimongiste, toyebi, et toza ka pike mokanda wana, oyo ya nonsi ya nkolo Yesu. Lelo, tozali ko vivre yango. Yango wana biso tolobi, biso toza ko annonce mon loulou ya mon nene oye ko salema awa na Brazzaville mon kolia le 12 octobre oye mon kile mon bimba o kite ko yoka na lisusu parce que ya nzambe o tika na nzambe mon kana nzambe lobi oyo nyonso nzambe akoloba eko salema ndenge ya sa lobi eko salema kaka yango wana comment te remercier pour Ming Nende comment on a une biso mon corps malélo ou accompagner biso nous amène à former la bino matou ya mon limo pour comprendre le Kambouana pour bima awa et que les belles têtes nous amène à ta bino du sous mais l'eau pour opérer du sous comment te remercier bino du sous merci comment t'as tellement fait. Amen. Thank you.